Koliaka dendo na esprit ya soso eza faux. Toza na moment ya autorité, tokobina yango. Soki bana mani, bana mosusu wana bakobina te, bana bimpuku wana bakobina te, ngai nakobinisa yango, ngai nakobina yango. Beta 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 beta, ocomprendre? Bato mosusu mpe balobi c'est une manque ya humanisme. Karine Mokonzi, na temps oyo bandeko ebele bazolela artiste et comédien Pululu auti kotika biso, e Karine Mokonzi, elle a préféré ya kobimisa mpe nzembo na ye kaka mbala moko le 25. Nayebi te na part na yo. Bon, bato batika nde kodésinforme bato. Mon frère, Karine Mokonzi abimisi nzembo na ye le 25, rien à voir avec matanga ya Pululu. Sikoyo oyebisa ngai, 25 esika mokolo Jésus abotama eza le 25, est ce que le 25 wana eembrie matanga Pululu? Oloba nangaki bacomédien biso bafetaki lobi te. Bacomédien bafetaki te. En fait, bato mosusu balobi par rapport ya Oyo nani? Oyo nani? Ndeko na nga Keni mpe naza moto ya manyanu. Oh, moto ya manyanu elakisi su nini? Te, akomprendre maka nalobi moto ya manyanu, moto tya nana aza cijingijingi, moto abongo batangaka ye ero te. Po akoma epa Keni Mpiana, il faut nyata mai ube okota bwatu de moto abongo. Sikoyo akozwa ta ya kokende osomba diske, ayoka nde. Osola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirmé nana koboya quoi. Donc biso tout tosabonne massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria Iserta, amen, tiki cha tiki. Ouais, merci beaucoup, fidèle internaute abonné à Congo Victor Télévision. C'est toujours moi, votre Isaac Lushikwa, par rapport à Masolo Neza Rokendela. Tobeta lisolo moko lelo par rapport ya autorité, nzembo autorité ya Karine Mokonzi euti kobima. Et puis nakobeta bongo lisolo ya makambo ebele ebele ebele. Papa chéri pas en hôpital, c'est dans lisolo mpe ya Noël nde euti oleka. En tout cas, je ne peux pas commencer déjà cette émission sans pour autant dire un grand merci comme ça, celui qu'on appelle JB Koumalouta, le grand pétrolier de Dallas, et aussi à Oscar Marie Tudjogo, le grand joueur Oscar Marie Tudjogo, les millionnaires en culotte, et aussi à Ben Pongo, les garçons intègres. En tout cas, on ça déjà appel na bandeko nanga tokota vraiment. Toa bongo na Seda, ça dit Seda. Ye toza na, et puis toza na Bogard de la presse, ça dit Bogard de la presse déjà. Alors ça entraîne na ye, bonjour Bogard. Bonjour ndeko nanga, bonjour bana poto, bana monde entier. Bonjour na charge ya Karine Mokonzi la baronne. Bonjour na ba membre tout, bana membre tout. Bonjour mingi mingi na Lenzoi. Po Lenzoi nde makambo. Merci beaucoup na Karine Mokonzi la baronne. Ndenge abimisi nzembo autorité ezotosa avec impact na idéologie. Et voilà, je vais arriver par là parce que beti lisolo ya nzembo autorité ezotosa avec impact na idéologie. Tozokoka mpe mwa neti kaka cassure na voix, c'est par rapport ya Par rapport ya promotion, tokendaki na Mont Fleury epa Kofi Olomide mpo na kolakisa mokili keno toza na motu moko oyo akopostule na députation na ndenge ya YouTube. Tovote, c'est Karine Mokonzi. Tokendaki kotika kolakisa mokili keno c'est Karine Mokonzi qui a l'autorisation ya kopesa par rapport avec impact na idéologie na ndenge internet. Donc tosalaki promotion, on était obligé, Bogard de la presse, tozala wana, tosala vraiment. Talaka, nakoloba mpena mingi te, mais nakopesaka makambo par rapport avec Et voilà, Bogard de la presse abia koloba mpena mingi te, nazo garde nanu Seda parce que mpe tosola na ye. Bogard de la presse, totala awa mpe kaka nzembo ebimi lobi. Ken Piana, bandeko mosusu, surtout Ken Piana, babike no nzembo wana c'était pas bien mixé, clip esalami kitoko te. Bagrâce Mbisi, bato tutututu wana balobeli lobeli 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 ke nzembo wana eza malamu te. Mpo na yo sikoyo koloba ndenge? Bon, mpo na ngai, na ndenge afo te. Keni Mpiana avandi na commune oyo bayokaka miziki te, po je ne pense pas ke na Mbuti kuna ese Keni Mpiana avandaka kuna bayokaka miziki. Nandimi te. Miziki, moto aza na lito ya miziki, il faut féliciter miziki. Keni Mpiana avandi na Mbuji epa Keni Mpiana, mpo akoma epa Keni Mpiana, il faut nyata mai ube okota bwatu de moto abongo. Sikoyo akozwa ta ya kokende osomba diske, ayoka nde. C'est-à-dire que eza tout un difficile mpona komona Ken Mpiana. Ken Mpiana, nayebi te, nayebi te jalousie yango, nayebi te. Tozokende 2020, mais kimotema mabe ezosila te. Mwana bato abimisi nzembo na ye, ezala mabe, ezala malamu, biso bamboyi na ye, biso bana misala na ye, toza nsima na ye, tozosoutenir yango. Sikoyo ye motema mabe oyo wapi azoyoka mpona kokritike bato? Est-ce ye azokritike nano bato? Ken Mpiana na Kizaza atambolaka na moi. Ken Mpiana ata meme batie conseil ya tala, ndeko na nga, Ken Mpiana aza moto ya manyanu. Oh, moto ya manyanu elakisi su nini? Te, comprendre makambo nalobi. Moto ya manyanu, moto atya nana, aza cijingijingi, moto abongo batangaka ye hero te. Mais bakomosa mpe bacomparaison nzembo ya Grâce Mbizi. Grâce Mbizi babeta nzembo na Grâce Mbizi aza Grâce Mbisi. Oh. Grâce Mbizi, nkombo na ezalaka Mbisi. Boto na bato bakende na Pointe Noire bayebi ngai nauti Brazzaville. Grâce Mbizi, mbisi moko boye ya tyanana, avandaka epai na bango eza na Ndirie. Azwa nanu temps ya roga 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 roga, abeta musique bien te. Oh. Didier Chapoul, batrésor Mvula, bakevin, bato na bango kuna babeta musique bien te. Ya kobeta musique ya bien nde siko Karine fa abeta musique ya bien, puisque Jiba abetaka bien, Fer abetaka bien, baza bato ya mboka na biso. Siko ye Grâce Mbizi, epai na bango bato abetaka musique ya bien te, abeta musique nini bato ya obina? Et puis bato mosusu balobi ke bafélicitation Koffi Olomide azopesa eza nango kaka ke mpo alembisa Karine te, mais en soi ayebi ke nzembo wana pene eza nango mpe bien te. Oh, mais nalobi eh, Koffi Olomide n'est pas n'importe qui dans ce pays. Koffi Olomide, makambo asali, asala ana musicien moko te akotikala kolongola biloko Koffi Olomide asala. Mpona komona Koffi Olomide andima Karine basala featuring, c'est pas donné à tout le monde. Baza ebele bayembaka na Kisasa, basikisa bana maternelle. Ese Koffi Olomide asa solutionna bango. Ozomona koliaka dendo na esprit ya soso eza faux. Toza na moment ya autorité, tokobina yango. Soki bana mani, bana mosusu wana bakobina te, bana bimpuku wana bakobina te, ngai nakobinisa yango, ngai nakobina yango. Beta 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 beta, ocomprendre? Biso tokobina yango avec impact na logique wana, makambo na bango. Voilà, nakoloba ebele te, ndeko na nga Cédric akoloba. Voilà, en tout cas tosola non siko moke na Cédric, parce que Cédric tomona, toyebaki mpe elongi na ye par rapport à bacharge, mais toyoki lelo ya lisolo neti échange komi kota banzoi, nayebi te. Ouais, lisolo échange, mais toyaka bana papa moko, donc bandeko nanga bacharge, nayebi ke toyaki pa parmi bato basala groupe wana quoi. Donc le mo ezalaki wana entre biso en tant que famille, mamo boye entre biso, epi place bato baza, baproblème ezangaka toujours te. Mwa mamo boye entre biso, mais esilaki nango déjà. Esengaki ke nasala elo moko ya sika lelo oyo tobenga banzoi Peggy Titan, qui Bogard de la presse. Yango moni tosali vraiment banzoi, eza nanga ndenge conflit te. On est ensemble avec bacharge na badéfenseur, voire même que lobi tokendaki epa président Koffi Olomide. Malgré tout nayaki mwa retard, mais bavideo mosusu tosalaki lobi, omonaki vraiment ke na bacharge na badéfenseur epa madame Angélika, toyaki biso tout wana quoi. Mingimingi tobeta lisolo ya autorité. Félicitation d'abord na Karine Mokonzi, mpe félicitation lisusu na bana membre mpe na bachinois mpona vraiment port batya Karine. Donc tomonaki lobi nzembo ebimaki na espace kaka ya moke. Lobi ya 22 heures toyaki awa, esali 100 000. Lelo na namongi na tona moi 120 000. Donc c'est pas donné à tout le monde mpe komona Karine Mokonzi asa featuring na grand Mopao, eya facile te. Tomonaki ya mosusu bachanteuse baza ebele na bakina, bamege centre, bareva kosala featuring na grand Mopao, baza bachance, voire même bamusicien mosusu ya Congo awa, baorchestre mosusu balotaki un jour basala mbe featuring na grand Mopao, mais bazwa opportunité wana te. Comment lelo Karine Mokonzi basali featuring na nzembo oyo tobina autorité, vraiment eza vraiment eloko moko boye vraiment ya kosepela nango makasi. Toyambi wana maboko ya polele mpe tobwakela yango bacoup de flair. Donc bana poto, bana membre, bachinois, biso banzoi oyo toza toujours mpo kosala promotion. Conflit, rancune eza te entre biso na biso quoi. Mingimingi banzoi, mingimingi autorité quoi. Donc mpona minute oyo bato basalaki berere, babimisa badisque, eyebi ke bakobeta te, baventure te. Bato babimisaki banzembo, bato babimisaki baalbum, babeta te. Mpona minute autorité, monde entier tokonsomeka autorité. Karine Mokonzi, vraiment félicitation mpona clip, félicitation vraiment mpona mayele opesi wana vraiment quoi. Et voilà, en parlant toujours de cette chanson, touti omona mpe bandeko ebele, baken Piana, baken Piana, bato ebele ebele, bagrâce Mbizi, Miriam Mwete, basalisali bavideo na bango, balobi ke nzembo wana esimbi te mpe kosimba te. Nzembo esimbi te mpe ekosimba te, eza archi faux. Par rapport à nini? Lobi ebimi. Bamusicien baza ebele ya Congo, soki notanga bakombo, babimisi bamisi banzembo, mais na journée moko bakosala ba 100 000 wana te. Ken Mpiana falandela na mambo ya soin santé na ye moko nano acomprendre. Ken Mpiana auta mboka kuna, ayaki na lipapa na la gomme na bwatu, nzela bwatu, akosa comparaison te. Grâce Mbinzi ye falanda mingi makambo na kati ya mboka na bango kuna. Fa comparaison na kocompare Karine, fa compare Karine na barogaroga ya niveau moko na ye te. Voire même que Ken Mpiana fa atika bilobaloba, mosala fo tosalaka nde mosala quoi. Atika bilobaloba. So moninga asali eloko moko ya bien, faut koremercier vraiment. Koluka te oluka baconflit moko boye mpo fula mpo na mito na actualité te. Ocomprendre, azoluka sikoyo actualité na makambo etali mambo ya Karine. Nzembo eza kitoko, bato to bayambi nzembo autorité na kimia. Grâce Mbizi, fo oyebake Karine ana balingi mo bo mystique. Grâce Mbizi sikoyo lelo azwa pete, akota studio mpo ayemba, azwi baidea no wapi, azwi idéologie no wapi? Epa Karine fa remercier. Ayemba mpe déjà. Koyemba, koyemba, ozoyemba, koyemba mo boye wana nzembo papa, wana banzembo te. Ayemba nini? Eloko nini ya malunga ya ebimisi neti ocompare na autorité? Et voilà, en tout cas, tobetaka lisolo wana par rapport bato mosusu mpe balobi c'est une manque ya humanisme. Karine Mokonzi, na temps oyo bandeko ebele bazolela artiste et comédien Pululu auti kotika biso, et Karine Mokonzi, elle a préféré ya kobimisa mpe nzembo na ye kaka mbala moko le 25. Nayebi te na part na yo. Bon, tozolela biso tout. Donc ndenge biso Chiko Pululu azali grand artiste oyo toyebaki mpe à son âme, vraiment tozolela, toyama elongo na bandeko na biso bacomédien tout. Donc tozolela vraiment ma ndeko Pululu. Elobi te ke Karine nde abimisaki nzembo le 25, vu ke matanga Pululu eza ekoempêche baactivité mosusu. Non, programme na projet ezalaki déjà ke fa abimisa nzembo le 25. Eza te ke mpo matanga ye mpo apusa date, non. Esengaki makambo mosusu to est-ce Karine apensaki ke Pululu akufa? Ayebaki yango te, ayebaki te ke Pululu akufa. Donc eza kaka mamo boye te ke akonéglige mo oyo etu. Non, bomonaki ku jour Pululu akufaki, apostaki na page. Donc toza wana biso tu tolela artiste na biso comédien na komba Cheko Pululu. Elobi te ke Karine ndemisi nzembo le 25, anéglige matanga ou bien néglige. Non, biso tolela elongo na baartiste. Donc programme ya Karine ezalaki abimisa nzembo le 25, yango mi le 25. Voilà, je vois comme ça Bogard de la presse apenza na posa kolobela par rapport à sujet wana. Nalingaki na encourage ndeko na nga Cédric, bien parlé par rapport ya ke bato batika nde kodésinforme bato. Mon frère, Karine Mokonzi abimisi nzembo na ye le 25, rien à voir avec matanga ya Pululu. Sikoyo oyebisa ngai, 25 esika mokolo Jésus abotama eza le 25, est ce que le 25 wana eembrouille matanga Pululu? Sikoyo bacongolais bafetaki lobi wana, Kisasa mobimba bambrie matanga Pululu. Oloba nangaki bacomédien mosusu bafetaki lobi te. Bacomédien bafetaki te. Bon, en fait, bato mosusu balobi par rapport ya Oyo nani? Oyo nani? Foto yango oyo, oyo nani? Fiso Saisai, mutu ya keto Jinolak, eza Facebook, eh. Oyo nani? Voilà, loyo okobendela biso mpena publication. Sikoyo ntango biso bato ya internet tokozwa yango, bokolobake o tifoyingaka bato tusa tusa. Oyo nani? Bogard, lakisa totanga nao mpena message wana. Bakomi moto akomi nani? Leandre Amisi, Fiston Saisai, mutu ya keto Tilelo ayaka ti. Sikoyo oyebisa biso, TV eza radio te, eza Bogard de la presse te. Moto alobi yango, nazoka tira yango mpo toyebi ke mboka ekoma mystique, ocomprendre. Donc mpo na koloba ke bato bafetaki lobi, bamusicien, bacomédien, rien à voir avec Karine Mokonzi, ocomprendre. Pululu mpe il fallait pas kufa mpe mikolo ya bafete. Mpe ezalaki mpe projet ya Karine te ke ayebaki ke Pululu akokufa ipare. Non, programme ya Karine eyaki ke le 25 décembre oyo matokita mbula ebeta, nzembo ebima. Donc lobi mpe eyaki fete moko boye, monde entier efetaka yango quand même, botama na Jésus Christ. Bato batika baconflit wana, batika kopesa mwana basi ya bato wana mikumba ebele bongo. Karine amisi nzembo autorité, tokonsome yango mingimingi, toyoka ndenge ayemi na légende Koffi Olomide. C'est pas donné à tout le monde. Donc Ken Piana, Boga tatola ba Ken Piana, bakritika ezanga ntina. Auta Kalemi kuna, manzela mai na balayalaki na Kinshasa na la gomme. Nzombo ya Luozi, c'est un muzombo. Ken Mpiana, yo Ken Mpiana, tu es muzombo de Luozi. C'est Boga de la presse qui parle. Oza muzombo ya Luozi, ozojembela nkombo ya Piana wana, papa chéri. Ken Mpiana, yo ozalaka moluba, yo tolongola nkombo wana. Nkombo no eza Manzembe, yo oza Manzembe Makizembe, yo ozalaka Piana te. Tu es un muzombo de Luozi, yo. Moi je parle, toi tu parles. Alonga na nzela ti. Danger wana, le Bogard mpena. En tout cas azobeta lisolo. Et puis Ken Piana susu, parce que ye nde mpena moto aloba ye kaka. Olobi français awa, Ken Piana, bato mosusu mpe bayebisaka biso Ken ondiraka na mwa problème na français wana. Aka problème ya motu mpe problème ya koloba français. Yebisa sala annonce na des annonces. Est-ce que acomprendre yango mpena? Ah, ya Chiluba wana. Te, français wana. Wana fo aluka interprète, what is the to, donc wana fo aluka interprète. Et voilà, et puis alobi lisusu parce que tolandaki mpena 3 bige nzembo wana ekoumela te, et puis boomona mpe kutu esala yango mpe loko te, bavue na bino wana ya bayoutube eza bazobooste, kobooste nde bakoma kobooste bavue. Ya sala eloko mo boye eleka sikoyo ya Karine. So aza ma mobali abengami mobali, asala eloko mo boye eleka ya Karine. Ocomprendre ye mingi, fo aza na soin nde ya kopakola ata poudre, elengi mafuta wana. Omo bavie wana, mo bavie oyo bajaloux baken oyo. Ocomprendre Ken, à partir ya lelo kombo mpia na yo tolongoli yango. Ozo comprendre, fo zongela kombono wana Makizembe, Ken Makizembe. Piana oza Mpiana, Piana salite bongo azalaka. Papa chéri nabi na mingi totondi ozela mingimingi autorité na barre de match mpe kala te awa. Donc bana poto, bachinois, Karine Mokonzi, bana membre, donc toza wana toujours mpona kosala promotion ya autorité, mingimingi autorité. Les d'abord, biso tozwi mpe makambo mwa charge. On ne peut pas faire des émissions sans citer le nom de Nzoyi. Vous comprenez? Biso toza banzo ya Karine Mokonzi, on défendre Karine Mokonzi. Donc mpona kolobaka ke mon frère, mboka oyo congolais alingi kolia dedones bia soso trop, ezala mbala no asuka mpe ya liboso oleka na télévision mpona kotanga kombo ya Karine Mokonzi, tant que ozwi nanu temps ya kosokola na sa mapeka na yo te, otiaka poudre lokola yo meka kofutela esimba te, elingi koloba te ke nzembo ya Karine Mokonzi ekosimba te. Lokola yo ovandaka pembeni ya mai, yo mbula ebeti ocoli, elingi koloba te ke no yo ozosomba dendo na kwe na Kisasa, Karine azosomba babifeteki na Poto. Olingi okompare yo na Karine? Yo zwa temps ya kosokola na sa mapeka na yo, zwa temps ya kopakolaka poudre, parfum, ekosala mwa genre. Mpo na Grâce Mbizi, Grâce Mbizi aza mbisi, se mbisi makwala. Tala makwala oyo, makwala nakoloba ebele te, ndeko na nga. Et puis voilà, il y a encore une question, parce que pourquoi votre choix a été toujours porté à Rogende ko fêter et pas Kofi Olomide? Parce que le roi aza les grands Mopao, légende Marambutu, et avec une façon plutôt ya bino ya koflatter Kofi Olomide mpo na suka nango bozwa mwa système na ndenge moko boye mpo ezala ndenge yala. Et puis bato mosusu bayebisi biso mpe ke non, bosukaki kaka na porte, vous n'avez pas entré na kati ya lopango ya Kofi Olomide. Bon, je ne pense pas, mais ndeko na nga koyanola yo na ndenge ya porte, ngai nazokamwa congolais, congolais nazokamwa ye fort. Tala, un mosusu tozala bato, biso kaka tokendaki epa Kofi Olomide, tokenda mpo tolia te, tokendaki mpo na promotion. Sikoyo tokokota kuna, Kofi Olomide aza te, tokende osola na nani kuna na kati? Tokende mpe mpona koluka Kofi Olomide? Te, te, biso tunda toza bo tozalaki informé ke Kofi n'est pas ici à Kinshasa. Kofi baza kuna, basala ya baclip, bazaza na Poto. Tokenda mpo na kolakisa mokili soso na biso ezalaki te tokota na kati mpo to balokanga biso toya bato ya bafoto te. Okompa tokenda kosala promotion libanda, tosala loyenge ndenge ezala. Mon fleuri ete tombe, ngai namoni mwana Patrick Boloni alobi: mais ah, les gens de Karine Mokonzi, ah, j'avais suivi ça. C'est à dire que moto na Mon Fleuri alandaki yango. Ozo comprendre? Donc ndeko na ngai koloba ebele, ngai nakoloba te. Donc nakosukisa kaka kopesa mbote na Chatal Bola, mama paradis, Sele Oscram atikeli nga chambre na Simplice Aundu. Seleo apesi mbongo ebele, alobi nasala un mois na Simplice Aundu. Seleo nayebi te, président Ferregola, Jésus de Nias, tous ensemble. Tandès Dibinga la sirène, merci beaucoup na Jemima, merci vraiment na bato tout, bacharge, badéfenseur, banzoi d'abord. Et voilà, nous, toi aussi, c'est déjà dans les bogards de la presse. Un dernier mot par rapport à la santé à JB Mpiana. JB Mpiana, qui est hospitalisé par rapport à la santé. Et puis, je ne sais pas si mais par rapport à. Donc, message na opesa Chiluba, JB Mpiana, muntu wa wa mushinga, udi mwana mamu, kakwana chichi kwanza bwana ufoto, totu kai batu jukunyi makwepa. Batu bena maloji, bapale, binshinshi, bijibika banu bwana papa shege batulu album. Pinja batu tutokula papa shege jo batula no album. Zambo ngujula tu kutampanda kumikolo. Katwana tukulekela to, merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup. La même question qui a été posée dans. Le Bogard de la presse, yango mpe so na otuna par rapport ke bokende pa Koffi Olomide, bokoti te, bien que ye bapesi baréponse na ye, réaction na yo moko? Bon, réponse nanga eza nini? Fenek Mokonzi, Zini Kumbi bakendaka Brazzaville na 33 ans ya Quartier Latin. Bakotaka to bakotaka te, bavandi baséjour na bango to eza na kati ya maboko ya Koffi Olomide. Elobi te ke lobi tokendaki kuna, tokotaki te. Ezalaki toyebaki bien ke Koffi Olomide aza na kati ya Kini te, aza na Poto. Mais tongo tolakise kaka toujours ke bolingo wana na promotion oyo tosala mpona nzembo wana, tokende Mont Fleury, bazwa baimage oyo naki susu. Bato lobi ono soki na baporte et tout. Bacongolais batika bilobaloba, bato ya internet batika bilobaloba, baza comprendre. Tokendaki te kotoa bamania, tokendaki mpo Koffi Olomide tochoquer. Non, bomonaki baactivité to elekaki, bashort, tozongi awa mpe tovandi, tomeli et tout. Donc ezalaki te oyo tokendaki mpo na matolo. Batika biloko wana. Toyaki wana mpona kosalaka promotion, kolakisa Koffi Olomide ndenge nini aza monene na kati ya Congo. Ozompoa kolakisa mpe Karine Mokonzi oyo twaka na nsima na ye ke tosala mosala toujours ya promotion, quoi. C'est un peu ça. Et voilà, to parler sikoyo sur Banzoi mpo tokomokoma vraiment vers la fin ya émission na biso. Banzoi, je sais pas, vous êtes un groupe de soutien ya JB Mpiana? Bon, Banzoi toza wana groupe ya soutien ya Karine Mokonzi na papa chéri JB Mpiana. Bar de match, bamoral la bonne musique, tozala album na biso Bar de match ezobima, bagénérique ya bien eza, barumba bien eza. Donc bokozonga vraiment nde papa chéri amesana toujours koebinisa biso, ndenge amesana toujours koyembisa biso barumba kitoko. Donc Bar de match vraiment yango oyo ya bientôt là ezobima, quoi. Donc elobi te que bon, babonne guérison mpe papa chéri, babonne guérison papa chéri. Malgré tout bitumba eza makasi, mais mwana Nzambe aza toujours molongi. Donc babonne guérison toujours na papa chéri. Toza toujours mpona kosala mosala promotion toujours, c'est un peu ça. Voilà, moi question moke mpe su ya songisongi, parce que JB Mpiana toyebi mpe rival na ye ezalaka Werrason. Outi oyoka mpe awa Formidable outi obima neti kaka babi bayoji wana mpe papa chéri alataka, ezalaka nango, adefaka na ye, Wera banga nango te. Oyebi ke na minute na Congo, musicien monene oyo alataka cher oyo papa chéri aza te. Est ce que ondimi ke papa chéri oyo apesa mwana na ye lowa Dai na Piana, apesa ye cadeau anniversaire Range Rover Evoque, akodefa moto elamba, akodefa moto yoji ya nini? Mokonzi ya yoji na kati ya Congo awa, moto alataka yoji ya original mpe c'est papa chéri. Ocomprendre? Na ntango olanda biloko wana te, tolandalanda makambo wana te, ozo comprendre? Bacomparaison wana vraiment na babilobaloba wana vraiment mpe papa chéri te. Wana moluba te, papa. Papa chéri, moto akabela, moto akabela musicien Navigator, jipa te. Le problème ya nini? Bar de match, eloko nde ozala na kati ya Congo awa ezalaki ke président abima na album na biso Bar de match. Bar de match ezobima, Bar de match ezobima. Donc bamoral la bonne musique, vraiment tozela vraiment album na bino Bar de match ezobima. Donc papa chéri, babonne guérison no place oza, nayebi ke balonga yo te, balonga yo te, quoi. Donc bana membre, bachinois, bajoyeux Noël na bino, babonne fête. Donc on est ensemble, il n'y a pas de souci. Voilà, le dernier message, s'il y a des dédicaces, il y a ça, parce que tu as vraiment la souka déjà. Badédicace napesi Polingo to kitoko mpe taille, joyeux Noël nao. Namoni susu boss Yannick Mande depuis les États-Unis mpe le maximum du respect à toi, mon vieux Roger Bamba na kati ya France, mpe na partenaire privé Alvin de Moscou babi les garçons bio et naturel, mpe na ve na nga Trésor Koukas, le dragon de la monnaie, Cédric de Tokyo, Ridi Ilumbe, le tsunami, on est ensemble. Donc mon vieux aussi Roger ML, bah, joyeux Noël no. Donc année vraiment, année 2020, mambo bien ça, mambo bien ça. Donc mon frère, courage vraiment. Merci. En tout cas là, on était avec Bogard de la presse et puis na Cédric oyo baza bongo bacharge et puis Banzoy. En tout cas, le plaisir était pour moi de présenter encore une fois émission liboso na bino, bandeko na biso ya Congo Victoria, c'est-à-dire bato bozomesana vraiment kotalaka biso et puis s'abonner toujours massivement na Congo Victoria en télévision. En tout cas, je ne peux pas finir aussi cette émission sans pour autant remercier encore les boss JB Kumaluta, les boss JB Kumaluta, les pétroliers de Dallas, et aussi à Trésor Tungama depuis l'Angola, aussi à Dido Badila Mokonzi à London, Oscar Marie, tous les millionnaires en culotte, Sardou Chibaka, 211 Mojalisi. En tout cas, boza vraiment ebele, boza vraiment ebele. Christian Moukoko depuis les États-Unis d'Amérique. En tout cas, merci na bandeko nyonso, merci na bino nyonso bo continuer kolanda. Et puis bo s'abonner massivement na Congo Victoire Télévision et kosala biso. Et puis ba bonne fête na bato nyonso, ba bonne fête na bino nyonso. Bye bye. Tosola makambo ya basite, so totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo. Mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino. Sida bilela confirme nana koboya quoi. Donc biso tout tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble. Sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria Iserta, amen. Chikicha.